Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Asalelanga audio. Lekecu nini yango na nkombo na ngai? Lekecu, bolapa nga na makambo na bino, bobonga bozwaka. Naye na mbeto eke esalanga mpasi, natangisama ya miso na leli awa. Do alobi nanga bongo, peut-être ayebi na ye te. Mais nde bozali na wabel vraiment partout, bamona bato ku banda okataka ba mwasi na mobali. Me mbama boye alobaki o lapala kombo nanga, peut-être dérangeaki na mission bosala na Matie, ndenge batunaki oyo makambo na ye, yo boyi koloba obi eloko te, ye ndo ozelo défendre ye. Défendre Wadol akufi to Wadol babomi ye to Wadol eza inconnu, moto abi mabe ya Wadol, bozalaki kaka bato bandeko na biso ti soki likambo ndenge natiaka na se na pesa naluka na soigne to sozalaki nafinga Karine na écran to sozalaki mpe na ka Wadol, nafinga Wadol na écran. Kote ekomi ke guerre yango ekomi elongo, yo moto okotelaka, ekomi Ivete Kalombo, ekomi bakomi olakisa na bakomoswana bakabelo kutu obala te, okoso ezalaki fête ya communion. Voilà, nataki eza fête ya communion, Ivete kutu aza eloko teli nzanza, ekomi mamo bafoto babi rando, yo moto olukaki yango, yo kimi yango, osundoleli yango Ivete. Ngai navanda, abenga bato, babenga ngai neti bino boa problème nini na Karaba? To problème na Karaba, ngai botuna Karaba la sorcière. Komo mabe boye eleki. Botuna Karaba la sorcière soki ngai réellement nga nafingaki. Baaudio ezali ti oyo etambola internet, ye moto akofinga nga ti baye mare na nga te, me na nga caleçon na mire oyo na bafrance na bango, basala baje na bango some na nga azalaki na France wana. Nandimi te Karaba yo oresiste nde afinganga, ndima teke lelo république azwi baaudio wana, atindela otali na fingi mwana wana apo balobelo te, mpo oyo oza nani? Oza la plus belle fille du monde, oza elengi koleka basi nyonso ya mokili to nde ngai nayebaka na kini aza oloba te. Nakenda po te buja. Namona te, nayoka te. Biso topesa yango importance parce que azali na biso. Ebuja te, nayoka te, namona te, na préféré poto ya Filora. Secret komo obimaki ya Ivete na Karine, babima mibali moko baza bambanda, ye ayebi yango. Bongo ye basi babima, basi babima na bamusicien, naza na basi na bango mpe bien ti bamusicien abima na bango wana, nasola mwasi nebeme. Aza femme mariée, ma respect. Baviangoli ye, tu vois, eza envie babeti ye, il paraît babi mobala Ivete moto abeti, mais tocomprendre vraiment te, c'est vrai mpo Ivete esali bavoice, alobi babetaki bambata, liste eza molai. Babeta ye, babeta ye, aza impoli, babeta ye. Yo sepe nde babeti ye. Asepela te nde ntango bato oyo babuni bapublie na bafacebook, pourquoi ekomi boye? Ntango bakangisaki nga vrai amour, vrai bolingo. Tomoni Cynthia poste ya na ye pa poste. Ye mokili ezomona. Tosila na micro na nzoto te. Soki Cynthia poste ye, batuni nga, bato esinga mpwani Cynthia postaki te jour bakangaki yo te ke je suis Lekechu. Seke eza yango. On est là branché, scotché, suivi sur Congo Liziba TV. Maurice Bola Ben 50 Ngabino Mingi. Merci beaucoup à Freddy Toki. Merci beaucoup à ma chérie Gaski. Pourquoi pas au Mandadi Koupouna Lobi. Bon retour au pays, Kevin Panalekatu Mandela de la presse. Miko to benga ye chinois, chinois blanc. Babi déjà dans ma mabele par rapport ekendaki ezongaki lelo tema ye actualité oblige, mais malgré otumbolaka na invité taka ye, tomenga mpe kobeta masolo na Kevin Pana Leketu na Congo Liziba TV. Kevin Pana, bonjour. Yo, yo, yo. Oh, yo, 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 yo. Yo, yo. Oyo banini yango? Chonga, chonga, toko shinga, chonga. Yo betanga leki mpo ya nini? Ki chonga, nga, chonga, bwa, bwa. Eh, Yo, yo. Loba te lingana, nayebi kokomi chinois, mais nazoyoka na mambo oloba te. Yo, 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 chonga. Eh. Yo, chonga, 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 Freddy, chonga, chonga, mbika, chonga, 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 chonga. Akobiso rouge, eyebi Freddy te. Akobiso monétisé te pamba, tika toloba. Napesi yo mbote, orépondre te. Ouais, ça va. Ça va, ça va. Omeka na ndenge ya Chine nde baketo na badilesa oyo eyokani e. Ouais, ça va. Non, ezaka bakabela nga kuna na Chine epa manager na nga na Chine, Anthony. Ah, ok. Muzuri apesaki nga taka Chine, akendaki repos, akendaki mpona pema kaka nde ezalaka mpo Nzambe yoyebi kaka mosala na biso soki osali trop na maladie wani insomnie wana, nakoma nalalaka te, ozongi ekeye, ezongi ebaluki, il faut vraiment nalala mpo ezala très bien, mais c'est bon, Morine Bola. Mponi basango ya Chine yango okendaki batournage nde bako osala batournage, oke mpona. Meilleure chanson de l'année ya Papi le Roi, est ce que esimbi? Tosali no, tozongi na. Non, nakende batournage ya film na ngai Koko Ndoki, oyo bientôt la ekobima. Ezala bientôt la sur na Leke TV. Na Leke TV, oyo bato bakosala, bakojoue, bapakaloi basila bisalo, bato oyo bakojoue. Asalaki quelques tableaux kuna mpe nakende plus repos. Motake ata video kutu nasali te, bamemi te, faut na se reposer parce que yebi kaka déjà na travaillé trop. Mais na grâce ya Nzambe, na grâce ya baya Papi le Roi, la carte limitée, formule ya suka, na grâce ya bagastino Mangala na Montréal wana, bar 30 juin, bango nde bakisokipaka na ngai. Otali ya Papi le Roi, moni na kati ya mboka, na mboka gouvernement ezalaka na omoni José Ndombe Shoman, premier ministre, Junior Musuku, prêtre, omoni HP Redo, bazalaka wana vraiment, bango nde liso ya mokonzi. So balobi oui, c'est bon. Yango moki nakendaki mwa vacances, basi ya Molex, Aigle Noir, motema ana la patrona. Bada chichichichichi bola baya Wili Musheni etolomo wana, vi na ngai oyo atikaka nga te malgré ba n'importe qui, ba n'importe ko bazalaka na bapoto kuna, bandi koloba mabe mpo na nga chevie, bandi kotonga tonga nga, me bakokokanga te parce que nesi bango naleki bango. Poto eza nango fin du monde te, eza nango eloko te. Poto nango okendanga mpe lobi parce que bamoto tozobebisa oyo ya bainternet, bamoto tozosalama badélire oyo, naokendanga mpe poto na vai na ngai. Poto wana neti retraite, oui, mais poto, mais nakoya yango. Les jeunes producteurs. Nga na les jeunes producteurs, naoproduire, naosala makambo amour nga, naosala yango. Ba Alpha Bokoli basala, batisikal basala. En plus na bachance na nga na mwana Nzambe, yo oyebi déjà. Oyo so omona mokili, so oza motema mabe te, okanisela bato mabe te, moya Nzambe apinuri ya te. Mais so ozaka motema bopeto, ofungwamaka na bato, Nzambe obati, Nzambe osunga, c'est ça. Mais nga moni na belenga na comprendre phénomène. Donc oki Chine, otemi na prince, ozobenga lemba na Chine leketu, ata yo moko chinois tombaki, toyebi te chinois aloba nini na taxi badi wana, mambo eyaka na ndeni. Ezaka bakonzi naza art na makila. Nga so otie nga caméra, coupe, action, estressaka ngai. Soki kaka caméra boye, nakosala makambo oyo kosepelisa bato. Naza nga moto bacoupe action te, mais nasala likambo oyo eyelanga na motema, na motu, naturellement nasala nanga, ekendaka bien. Eza bainspiration ya mosu asala yango te. Ezaki nasalaki eloko wani panza na baréseaux sociaux, bato oyo bacece yango ba Jean Paul Wel, bayebi papa na Kenaya. Napesi depuis baza à Londres, tobota mwana kitoko Kenaya, napesi ye mbote. Ça veut dire que bato bayebi mamwa bachichichi bolanga na bainspiration maka bave nanga, baducheka panga bayebi, ba Ansu Zolo bayebi, bachase Kavulu, papa Zai, moto na Gondo ayebi. Ça veut dire que Lekechu aza na inspiration, Lekechu aza na travail, Lekechu aza na makambo esengaka asala mpo makambo évolue. Mais voyage na yo ekomaki ke Lekechu akimi barando, apelisi moto, akimi, toyebi tokimaki rando yango. Naza premier, naza parmi bato oyo babangaka compétition ya maloba te na internet. Naza parmi bato oyo babangaka guerre na internet te, tandis que na mizongela mwa nsima par rapport ya mosala yango, mosala ya koproduire baartiste, tandis que mamosu ozosala ezopesa te na ma oyo ozosala. C'est à dire que tandis que fan ebaka te, peut-être alingaka ebaka te, mais ntango ebaka te, aleka na chaîne na ngai, ngamonaka ngai na osala badésir moko boye, akobaye mama osepela nango te. Ozwi Mama Top, ozwi Gabriel, ozwi Sila Bisala, ozwi Bellevie, ozwi Videlo, ozwi Pakalo, ozwi bato ebele oyo ngai na osala baproduction na bango, baza bamitu ya trait ya mboka na biso. Il faut nga mpena reconnaître, se comporter lokola bango ateke. Soki natiki makelele, ezali ke natiki leke ti nanga elongo, non, eyaka toujours, naosala toujours mambo na ngai nde Nzambe aosala, apermettre mambo ekende kuna. Nakokima guerre moko te na internet, moto akobangisa ngai na guerre na internet oyo aza te, parce que ngai na mwana oyo nayebi guerre nde ezalaka, nayebi bitumba nde ezalaka. Biloko na bango nyonso basalaki oyo, Karaba aloba kita mata, aza eloko ya moke, aza eloko ya moke. Ezali na Chine, bato batinda bamessage, badola oyo, badola afingi, agangeli Ivete na Facebook. Ivete atindeli nga mpe bino: Ivete là, c'est ta sœur, okoréagir bongo te, comprendre, c'est pas elle. Mais moto ebengaka Karaba abiki oza niveau na ye te, abanda na oyobwaka motuka wawu depuis na Kine, ekoma ntina niveau ya balashki, kofinga yo, kokotisa ntina baniveau ya bamama yo moko. Vraiment esalaki yo ndeni? Motuka yango otambola yango na kote nini? Ntango aya pa carré. Zela, motuka yango otambola na kote nini? Motuka yango ezalaki marque nini? Motuka yango stafa nango kote nini? Ezalaki taxi? Seki ndobiki bataxi bayi, bazalaki bataxi na sisi na poko nini yaya ye bamotuka mosusu. Tika na biso. Ngai ntango banani ye namonaki bapublication na esi Ivete, ah, là c'est ta sœur. Okosala mama wana te, eza kitoko te vraiment, eyopesa te. Après nga balola abenganga na telefone, atielanga, asalelanga audio: "Lekecu, nini yango na nkombo na ngai? Lekecu, bolapa nga na makambo na bino, bobonga bozwaka." Naye na mbeto, eke esalanga mpasi, natangisama ya miso, na leli awa. Do alobi nanga bongo, peut-être ayebi na ye te. Mais nde bozali na Wabel, vraiment partout bamona bato ku bando kasaka ba mwasi na mobali. Me mbama boye alobaki o lapa na kombo nanga, peut-être dérangeaki na mission bosala na Matie, ndenge batunaki oyo makambo na ye, yo boyi koloba obi eloko te, ye ndo défendre ye. Défendre Wadol akufi to Wadol babomi ye to Wadol eza inconnu, moto abi mabe ya Wadol, bozalaki kaka bato bandeko na biso ti soki likambo ndenge natiaka na se na pesa naluka na soigne to sozalaki nafinga Karine na écran to sozalaki mpe na ka Wadol, nafinga Wadol na écran. Donc ezalaki ya Jael, ezalaki ekitaki emate, totiaki kaka mai na se, tozoboma kaka moto esika mabe ezali, tolinga kaka solution, toluka kaka makambo ya bien ezala. Ça veut dire que importe ezalaki kaka yango wana. Nga oyo alingi, alingi nga, oyo alingi nga te, Nzambe déjà alingi nga, mpo Nzambe awapambola nga déjà, Nzambe déjà asalela nga ya bien. Nga navandaka te na pensele motu mabe na bamotu mabe. Plus tard ebele bakoregretaka mpo ani na fallait pas nasala yango, fallait mpe koma na niveau mpo ekende boye. Oyo tozosala lelo oyo, Nzambe nde moto ayebi, parce que Nzambe nde moto aprotégeaka biso. Omoni lelo na internet mpe tosala likambo na sentiment te kaka mpo ekiti mati, totalaka mpe makambo, tozongisaka mpe nsima a te. Nakobebana na Maurine te mpo ye alobi, nakobebana na Wadol te mpo ye alobi, nakobebana na Karine te to na baninga mosusu te mpo ye alobi. Tosalaka makambo ezalaka toujours bien. Nga asala makambo oyo Nzambe alobaka, yango nasala yango. Oyo mpe nde koko na nga Siska alobaka, nde nasala yango. Importe yango wana na bango nyonso. Oyo alinga, alinga nga, natiaka mpe natiaka bolingo na kati ya mosala. Alingaka toujours bazalaka toujours kitoko, mpo nyonso mpe ezala kaka bien. Mais lelo sikoyo to ekomi ke guerre yango ekomi elongo, yo moto okotelaka yango, ekomi Ivete Kalombo, ekomi bakomi olakisa na bakomoswana bakabelo kutu obala te, okosi ezalaki fête ya communion. Voilà, nataki eza fête ya communion, Ivete kutu aza eloko teli nzanza, ekomi mamo bafoto babi rando, yo moto olukaki yango, yo okimi yango, osundoleli yango Ivete. Ngai navanda, abenga bato, babenga ngai neti bino boya problème nini na Karaba? To problème na Karaba, ngai botuna Karaba la sorcière. Komo mabe boye eleki. Botuna Karaba la sorcière soki ngai réellement nga nafingaki. Baaudio ezali ti oyo ezotambola internet, ye moto aofinga nga ti baye mare na nga te, me na nga caleçon na mire oyo na bafrance na bango basala baje na bango. Some na nga azalaki na France wana, nandimi te Karaba yo oresiste eloko wana. Nazwa maîtrise peut-être mpo na Wadol, na garde, nazongisa lolemo na nga nsima mpo na Wadol. Abi otika kopanzaki ndeko na bango te, yo oza inconnu, oza moto ya libanda. Naza ndeko te, nga bandeko na nga toswana, tobeba na 100%. Wadol yabi famille na biso très bien, nde toévolue. Baguerre ezanga te, mambo ezanga te, mais tozosalaka nde tocontrôle kaka. Ndeko atika kaka ndeko na yo, mais vrai ndeko no ezanga kaka Nzambe. Mpo lelo omona mama aboti bani mpe alebana, tomona mpe yaya aza ndeno, mais alingi mobala ndeko na ye. C'est-à-dire que ndeko yaka Nzambe. Ndeko ezaka eloko mo batya biso kaka ke ndeko otani famille moko, mais vrai love na yo, vrai bomoto, totalaka Nzambe. Mpo ndeko mpe akosala mabe, moto alibanda mpe abikisi yo. C'est-à-dire que mama ngo yaka ndenge kaka ndeko oza kaka ke mpo ndeko na nga, famille na nga, cousin na nga, cousine na nga. Mais cousine to cousin, est ce que alingi mpona réellement na vrai love? Nde afinganga, ndima teke lelo république azi baaudio wana atindela otani na fingi mwana wana, apo balobelo te mpo oyo oza nani, oza la plus belle fille du monde, oza elengi koleka basi nyonso ya mokili. To nde ngai nayebaka na kini aza oloba te. Nakenda po te bouja. Namona te, nayoka te. Biso topesa yango importance parce que azali na biso. Ebouja te, nayoka te, namona te. Na préféré poto ya Filora, mpo oyebi bitumba tobundaki ya Filora ntango akoti poto oyo esalaka bien, esala ngai esengo, elelisa ngai po banzela Afi aleki. Afi na Afi baleki, batango bato baleki bafingami, baza te. Afi afingami, batraite na bandenge nyonso, pauvre yo, baviola yo, bakoseli na makambo na yaso, azokosela mwana bato. Nzambe aye, ayokeli mwazo, atomboli ye, akomisi ye. Bomoni bakarine bakei, bomoni bawadoli bakei, ça veut dire que ye akaka bana obligé te. Biso topesa yango important. Atika mpo ozala na équipe nationale mpe te, atika kozala te na linzaka na équipe nationale te. Nazokamwaki azwa postage ya ye na page na ye, ye aza na Jael camarade. Ayi ma copine privée personnelle. Ya wapi? Kana abengaka Karine privé, nde abengaka mpe nani, nde lelo babebani, abenga mpe Jael osala émission na Mama Emile. Ye alingaka Mama Emile e bafia sati ya basse classe na kamwe, mpo azotia Jael akotele ye, akotia suku kuna akisa émission ya Mama Emile. Nde ose comprendre te, moto akokima buzoba, okesi kota buzoba te. Mpesi nga nde so nakima ndoki, Jael okesu mpa ndoki na ovanda ngaka sika moko na garde ben. Soki mpo nabeba na yo te, nalinga te na évite mpo ezala très bien. Yo neti nga azangi monoko ya beba to na carré to na wada to na bato ebele na mpozangi te, bajael inaotala ata kuta yango. Tomoni mpe Mayembi ndenge eza camarade na bango, akoti yango abi omeka na kobeta ye mpo ye abetaka pamela camarade na ye. Ya sentiment ya internet, ya sentiment internet, toyebani très bien. Ata bango toyebani, bayebi bacomportement ya bato, bayebi nga azali seul garçon oyo nabomaka ya moto. Naloba LK Lionel Kambe ayebi, Lionel Kambe ayebi, Bagastino Mangala na Montréal bayebi. C'est-à-dire que moto totika baaventure, sujet yango ebandelaka, ekitaka, ebandelaka, aza eloko te. Parce que basecret komo obimaki ya Ivete na Karine, babima mibali moko baza bambanda, ye ayebi yango. Bongo ye basi babima, basi babima na bamusicien, nazasona basi na bango mpe bien te, bamusicien abima na bango wana, nasola mwasi nebeme. Aza femme mariée, ma respect. Baviangoli ye, tu vois, eza important te. Nayeli nanga makambo wana te, parce que naza na ta wana te. Bolingaka bointimidaka bato te, bosala bato bilongo na bino, boza extra, boa grave, boza grave te na YouTube oyo bozo, parce que soki bozo bavanda, garder silence na oyo ti nyonso ekoma boye, moto alingaki ekoma bongo. Ye moto alingaki ekoma bongo par rapport. Nazali seul garçon nayaka na bi te, nayesi tika nano koexpose ndeko no boye, tika nano kotya boye, naolinga te, naolinga mpo nini na protéger, parce que makambo nyonso eleki, bayebi vérité te, ngani nayebi vérité. Mais boke nango bongo kwani? Eloko mpe ya spécial elobami mpe wana te. Oyo nyonso bazoloba wana, oh mobali, oh bayebi te mobali yango, bayebi te moto, bayebi te likambo, bayebi na bango mpe te, mpo ekelobama nango mpe te. Nyonso bazoloba, oyo aloba, oyo bayebi na bango mpe vérité moko te, mais bazolinga kaka baloba mpona sentiment ya monoko ya koloba, mpo bafungaka monoko na ba 32 da na bango koloba, bayebi na bango te. Il fallait Yvette défendre nga, oui, c'est une sœur à moi, parce que amonaki nga na garçon na mwana bazotrauma, bamama mokolo bongo nga traumatise nga. Nayesi bango nga so mère nazali na Paris wana, akala eso na mire karaba nga pema te, ye afuni nga na Kini, bakangi nga awa, ye na kuna na Paris na bango. Moko aza na hôpital, moko azali na Kinshasa, barefouler. Nzambe amona ngai, Nzambe naloba, bayebi yango. Soki azala na Paris, epekisi ye mpe ya Paris kuna, mais soki ozala na baparis na bango wana, Morine kanga eloko oyo, moko anga aza na hôpital, moko nga azala wapi na Kinshasa. Ame onga napekisaki, na dozaka ye mama fe tani kokotaka te, ya kokata bilamba depuis Château Rouge. Akobanda kokata elamba depuis Château Rouge, akobanda kokata elamba depuis Château Rouge. Nga nde napekisaka ye te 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 te, atikaka. Epe bobebani na bato nyonso, bakarine, yo na bosika, yo na Karine bobebani na fi, bobebani na Cynthia, équipe nationale. Epanzani nga na mutu te oyo acomprendre makambo te, ye nde ayebaka makambo ya comprendre. Yo kasi Tani na Karine badiscuta te. Soki so Karine babebani na Tani, nga nazwa parti mpe ya Karine point na opesa conseil. So bayesi nango te, nayebi oyo Karine aporta mpo na nga, nayebi oyo Tani aporta mpo na nga. Nasololaka très bien na fille, nazalaka nde tosololaka presque chaque jour. Soki la fille afandaka na hypocrisie wana, etali ye. Soki mpena mpona na fille mpona hypocrisie wana, etali ye. Lelo ozalaki na Jael, ntango na Jael journée mobimba, rien à voir. Yo monike kokabwanaka eza facile. Yo Jael aza monoko te mpona koloba, to Karine aza monoko te mpona koloba mpo badiscute. Après osoki bolobi bavérité, sikoyo eloo na nsima nango, sikoyo nini ezala? Déjà 3 ans, actualité ebungi nango. Déjà te, ka 6 mois esi nango. Mais Karaba fa sibi oyo asemaki Karaba. Asala basuccès makasi. Nayebi. Succès nini ye asala? Bino bosutukeli basuccès après. Succès nini ye asala? Nga naza na mokala nano te, nakoyi no pauvre nano te, nakoyi no namona lemba. Namona lemba nano. Nga nalia soso, naza na mwana moke, nalia ngulu, naza na mwana moke, nalia soso naki mokolo te. Soki mpo na nga naza na ndako moke, me nalamba biloko ebele, parce que na misala nini kolia ozalaka na bato ebele. Eke naza na nga mokala te, semba te, mpe nasutukeli poto na famille tout eya na poto. Sanga rara lobi nake poto na oke, parce que ndenge naoti Chine wana, combien de mitu bato kabelinga bambongo. Okokata po okei. Nakokende mpe poto tout ezonga. Eza yango eloko te, atika intimide bato nyonso. Balobi eloko te, mpo eloko mpe eza nango mpe te, ya koloba mpe eza nango te. Na lelo mpe tomoni Janvier babeti ye, il paraît babi mobala Ivete moto abeti, mais tocomprendre vraiment te, c'est vrai mpo Ivete esali bavoice, alobi babetaki bambata, liste eza molai. Babeta ye, babeta ye, aza impoli, babeta ye. Yo sepe nde babeti ye. Asepela te nde ntango bato oyo babuni bapublie na baFacebook, pourquoi ekomi boye? Ntango bakangisaki nga vrai amour, vrai bolingo. Tomoni Cynthia poste ya mais pas poste. Ye mokili ezomona. Tosila na micro na nzoto te. Soki Cynthia poste ye, batuni nga, bato esinga mponi Cynthia postaki te jour bakangaki yo te, que je suis Lekechu. Seke eza yango eloko te, eloko ya grave eza wana te. Nandimi te que Janvier alinga Cynthia ndenge alinga Cynthia. Nga nandimi na nga te na mois de janvier ofinga Cynthia, mais nga mpona finga nao Cynthia na otala ebele, mpona finga Karine to Jael na otala ebele, mais mpona gangela nani Karaba na otala nanga ebele te, parce que nayebi aza ni mote ya mabe. Mais bato yanga na otala ebele. Ti mosusu Juvenal, ntango badiscute na Karine, Juvenal abisalelanga joyeux anniversaire. Juvenal, ata tozosola na biso te, salelanga joyeux anniversaire, akomprendre neti nga nga na kanda na ye te. Jamais omonaka Trese baswali na Glodi na Karine, nga nakota yango jamais. Na opesi kaka, na otya kaka, aboma kaka moto. Ntango bango bavanda te na point fati mpo tokóma mpo toswana ka, tobongisa, tobebana, to nini. Babi mpe songisongi ekeye, ezongi kaka boye. Songisongi eza kaka biso na biso, totya na songisongi. Yo yepa nango, oyebi songisongi, yoki pa mosusu oyebi songisongi, vérité ezoyebana so te. Mpo nga na évite morino ngaka na swano te, mpe na ovanda kaka pose, na évite kaka. Évite nanga kaka, oui. Seki boza na bandako ya mabala te, bato oyo ye fia na kaka bazosona. Soki na ndako ya libala réellement, nandimi te mobali na permettre ye asala makambo oyo azosala oyo. Je pense pas naza na temps na ye te. Neti nga mwa mobali aleki nanu na chance. Te, ye aza fille de chance, akenda poto ntongo bosutuka. Naza na telefone, naza na mutuka basombela nga, aza na Dubai. Chichichi bula, oyo oyebi Mark X, nalingaka koteya te, naboyaka na ngai. Naza na mutuka oyo eza kuna, Chichi asombeli nga telefone à partir ya Chine. S10. 10 plus. 10 plus. Tandi ekanga foto lokola Yesu nda asekwe, c'est-à-dire que ngai poto ngai nde naboya na ngai, nabe na kokili mesiko te, mpe ekomi nanga mpe mpasi mpe te. Asala eloko te na internet oyo, na bajeune na biso mpe ya équipe nationale, atika mpe ozala mpe te. Bayembela biso, ayoka babwaka ye, ayemba ye mpe te. Peut-être bokataki ye kaka. Tandis que akotala na bozoba, komona bozoba elongwa lelo te, erepetaka kaka. Toye tomiki, tondiki ye moko eleki lashki. Soki lashki ofingaki nga wana, balingana babiloko ya mare ti biloko ya finga nga, oye mare na nga nde matin tension wasile so batie bango bitumba yo po baba génération mare na mare na ngai. Yo obota ngai. Amokolo. Amokolo, amokolo ya mare na nga, wana mwa moke anga 30 te. Obota nga ti ekaraba a chance asala mpe concurrence na motu te. Moto akokee mpe liboso, moto aye nsima aganye. Moto akokee mpe liboso, moto akokee mpe nsima aganye, mpe moto ayaki liboso. C'est-à-dire que Maurine, toyeba eloko nini toluka. Nga nango moko ya leader, nga vie na nga eza na réseaux sociaux. Bajamai baofinga bato, baosali nga so toboka biso nyonso. Ma Chantal Mapuya, nga nyonso ma Chantal ya nde Janvier osola na ye ti bagastino Mangala ta Janvier lelo mobwaka ye ya nde moto akabela ngai. Nga moto bakabila ngo ata no Lekechu alataka ndenge, Lekechu na tai ndenge, Lekechu tala nzoto lokola boye, bakwisi lokola ya basi, mole lokola ya mibali, elongi ya mibali, mbebo ya basi. Ah, déjà producteur babanga kasa bambongo na ye. Sikoyo niveau na nga sikoyo te, ça veut dire que Maureen, otika bafiti, totika basentiment ezanga ntina. Bafoto mo ecircule mitakala boye, tozomona monene ya fi moko bazocircule. Ah, eza Maureen asupprime yango, c'est pas bon. Nayesaki osupprime yango kitoko te, c'est-à-dire que boyebi koloba te, boleki boya mpe na badossier ya bato te. Neti nga te, bofungoli dossier na nga, nga aza eloko ya sika, moto akokoloba so na mokili te, parce que nyonso déjà boloba. Oyo nyonso boloba yango mpe na koasima yango. Nga eloko ya sika eza te na internet, nyonso olobaka na koasima yango, parce que vie ya mwa mobali ebebaka nango te, mais yo so mwasi babebiselo réputation mpo ezonga baka bato bazala nao bien. Ya important yango wana, nga Lekechu, bomeka nga te ti ekoma bapoint oyo, parce que natelemelaki yabi ti kotanga nkombo na ngai. Nalingi na ngai te otyangaki Lekechu yabi koloba te, naloba neti nini, naya nalobaka wadol mpo ani olobeli ye boye, Karine ndoki boye boye, non, mpo na nini na opese ka na omaka ya moto jour Tresi Doli baswana na Karine, nayoka motema pasi. Jivene baswana na Karine, nayoka motema pasi lokola nde baya nanga badiscute, c'est-à-dire que ya nango eloko te. Ta bateyira te na biso ya ba 100 et quelques, 100 et quelques épisode. On est bateyira te, ma mission kutu koloba te. Oh, bateyira te, so tozoseka, tozobina famille. Ça fait mal, so raisonner. Ah, ntango otala video oyo, nayebi ke Fredi atila biso video oyo, nayebi soki amona image yango oyo jour bafi bayaki kotala Karine. Natali oyo na Chine, naotangisa mai ya miso, naotangisa mai ya miso, nabia toyebi eloko tooluka te, oyo tosalelaki kaka classe totanga na mama ya bino ti na lelo ebi baregretter, lelo baregretter. Bakindeko mosusu toyebi kaka na kimokolo, peut-être na réseau sociaux ebimi na bavrai love, na bavrai cœur ezalaka nango te. Naye nanga mpona panza kindeko bato te, mpona bongisa yango te, mais important ndeko na abekaka ndeko na. Ndeko nazaka ndeko na, mais lelo tomoni bacharge baye eselikama idée yango ya charge, ozosepela nango, tomoni yango ndeni? Te, kosepela yango c'est trop dire. So baye mpo basoutenir Karine, c'est bon. Na so bayeka mpo baluka basala succès na bango na ndenge na bango, mpo bayebana, mpo eloi bafinga so Karine, voilà, je suis pas d'accord. Nga naotala bango na mosika, naotala parce que ebele baza nde bafinga Karine, alors mabe mpona Karine, mais soki bakozala mpo bayeba bango, mais babilo ya bongo mpe ezosimba nango soutien ba internet. Sala mosala obesa mamuno bien, eza bien, eza na vrai love. Nga loso kaki na kwe, naza mabe, na olela makasi, baninga nango na olela makasi ya nayoki wadola kota ya Grèce, nayoki esengo moko nazosuka ekoti esalinga belaki parmi bato oyo bazotelemela Wadol kozonga Kini te, mwana bunde esimba eza parmi bato bayeba badémarche ya Wadol tia osala ti A Z na aéroport na ticket nyonso, azomona tutututu. Nga kaka na moment oyo audio Wadol alobelanga eswanga. Nayoki nde babi France déjà te. C'est bien, so France, pourquoi pas, ezalaka. Mpe bokosutuka kaka mama koti yaya. Yaya azosala futilité, wada mpe koya sikoyo abeti ndika, azwi makambo nyonso. Yaya mpe banda avandi wana, keba, wada na bachance, wada nde aza wana, nayebi mwana na nga bien, aoya mpe abeti ndika moko mpe yaya akwei kawe, kasi so ye wada azwi bomengo wana gani, yaya na osepela otika baje, toyebani. Ata Wadol azalaki akangamaki wapi, ata ye azali na bomengo, nga baza ata 100 francs te mpona Wadol. Anga abenga baleki nio batikali na Kini, anga ati kobenga Wadol te. Nga Lekecu, soki ata Wadol azalaki na problème to likambo, soki asengaki ngai na ngai na aide ye. Ngai mpe soki na problème, Wadol alingi aide ngai, alinga ngai lokola ndeko na ye, plus que ndeko. Ça veut dire que important yango, so nabeli, naza na problème, ayaka noki biso nga mpe yaka noki, naorete nanga eloko te, mais naorete nanga eloko te, eza nanga mpe na mposa réconciliation te. No motu nyonso ya réconciliation boyi na Leketu. Te, naza nanga mpe na nazoloba nanga kaka badetail nyonso, naza nanga mpe na mposa réconciliation te to likambo moko boye, non. Na nango bongo te, ya importe kaka yango wana. Nzambe nde ayebi oyo toni tosala, ya importe yango wana. Oya vraiment makasi ya so te nani. Na chine yango fatigue wapi? Eso inga fa kyan chwa. Chi cha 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 cha. Okanga banzembo te ya bachinois? Oboya nokanga. Chinois aza na bizarre. Okanga nzembo nde no nde. Chinois ba chinois monoko na ye eyaka bêtise. Oyo tofinga bêtise na lingala. Sikoyo bangaki chinois. Chi cha cha bo cha cha. Eleke tu pardon, tokola biso ya suka émission mambo. Langi wana. Fule de prix Chine, président Fule napesi mpe Antony Muzori mbote, abi bato batikali nga tiloka baya Papi le Roi art limité vi wana ezobima bientôt formidable tive na biso oyo na biso formidable. Ye mpo obimisa yango meilleure chanson de l'année. Papi, le roi ye, le roi ye, papi yo ya papi le roi, la carte limité formule ya suka bilanga héros babisi ya molex aigle noir babi. Apesa dollar alingako te. Soki papi le roi kabilo dollar sikoyo ya libabe. Eka fo. Po ya kabaka héros non risque na tiki na ndako na babengaka ba héros na ngai, nazobanga déjà parce que ya papi le roi muta mbongo taleki aza te. Papi le roi aza na bapossibilité, aza na bozwi na ye, aza na makambo na ye ndenge azalaka nango. Ça veut dire que Mori laisse tomber ya papi le roi rod. Mama likambo. Wili Musheni etolomo, malgré baotonga mpe wili baokoka nga te. Omoni se Mori nakomonaki absence nango ezalaki na internet, nazalaki te, bato bazoloba te. Ere na ye awa komona bakeni bakoloba bakozimbi naosala ni mpe kati keni kati ya keni ezala. Ndoki na Izmir. Mais esangaka mpasi parce que keni atikali fala akende Canada, keni ake Canada te. Le king asoli mabe, le king ngane, le king mais na niveau mpe ya bakeni wana basali baporte ba 1 plus na communauté. Bamise mpe nyonso te bakei. Te, keni aza important, nasepela nde mbazi akendaki abuni na réseau sociaux na mission tout moto ana succès lokola mbazi aza te, aza influence. Succès, c'est trop dire influence, c'est ça non? Moi influence basinteresaka na ye balo parce que bato ba succès bato basinteresaka na ye, balobela mamu na ye. Ken fala akende. Il faut. Il faut moteki manike bana atasi manike akota ye ndako, manike akota. Manike makambo. Avanda na ye fale ken akende. Ken aza soldat, ken abundi trop mpona king moso. Ken ayaki concert na ebetela yango succès ezali nga azala mpe na luyale mosusu, ezala mpe na eloko moko boye echoqué déjà. Important kaka ya tobangaka ya Nzambe. Abaki o mwana wana akendaki mpona fali fali banda akende, ata photo ata concert omona ata ye te. Botika bavante, botika bajeko bazemi na ye fa bota. Voilà, donc on est déjà à la fin de notre émission. Kevin Panda Lekechu. Soki sainte fi moi journaliste tokata osi tobwaka naza na ta na bango te. Nabwaki ya papi lewa, nabaki kijiji bola, nabwaki Gaston Marie Aisha Okoko depuis Canada, fi oyo. Depuis Canada yango big bien tozokende. Naokende. Olongo idango. Nazokende Canada, nga aza bagasino mangala Aisha akoli na ezo kokoli ensemble. Moto aza na chance na ye so nzambe abwaki yo libabe, libabe na yo elando ntina interdit. Iparta ya Emili. Talaka Aisha, boyo Aisha otye elonga Aisha na Emili. Aisha kozala mokolo ya Emili, Aisha bazungi kaka, Aisha ba s'impose. Kaka esprit kaka. Oyo obenga da yaya, tika na dose yo mponi bofingaka déjà bato, tika bobenga ngai yaya, respecte nga mpe kaka bongo ya Aisha. Otala elongi na ye, otala elongi ya Aisha, akozala mokolo ya Aisha, akozala mokolo na ye. Ah yaya. Alakachu. Voilà, donc on est déjà la fête tokutani. Bosabone mingi na Congo Liziba TV e na Leke TV officiel wana, chaîne na ngai babi Chichi Bola ntaleki Chichi aza te. Babi mpe lelo. Mutuka nangi oya eza problème te. Mutuka bakoma leke likolo leke. Nayebi so bango naoloba bobo nga nayebi para français ana mwasi azalaka na poto. Mama komi so nani, mama Jane Vivikani, Janelle, hein? Janelle Vivikani, Vivikani Ngange. La fille, elle s'appelle la fille, votre Sophie Ngange. C'est-à-dire que Sophie Ngange, Janelle Vivikani. Tala mwasi kitoko ya bobo Ngange. Nyonso ayebi bongani aza marié, abala, boti kotungisa ye. Déjà asota bapage wana. Alingi na ye te. Na ye te ya koviangola, ya kotutisa, ya kosala mambo ebelebele, alingi na ye te. Ya important yango wana. Merci beaucoup, Freddy Tsoki. Merci beaucoup nyonso bana biso ya Congo Liziba. Tokutani bala nsima. Au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.